binti lakini Mungu mvula. Mindele mitukidi mutisa tama bamweni dimbo kimoneke ni mukongo. Mindele mitukidi mutisa tama bamweni dimbo kimoneke ni mukongo. Katenga katukidi mutisa tama bamweni dimbo kimoneke ni mukongo. Binungulu dingalele bogo kusulu mambu maneni mamoneke neko. Sambi wakulu mwene mbwetete yeti fana temonza. Bina mutisa tama bamweni dimbu kimoneke ni mukongo. Binungulu dingalele bogo kusulu mambu maneni. Mindele mitukidi mutisa tama bamweni dimbo kimoneke ni mukongo. Katenga katukidi mutisa tama bamweni dimbo kimoneke ni mukongo. Binungulu dingalele bogo kusulu mambu maneni mamoneke neko. Sambi wakulu mwene mbwetete yeti fana temonza. Bina mutisa tama bamweni dimbu kimoneke ni mukongo. La vérité, écoutez Kalabele, la vérité. Benano binti lakini Mungu mvula. Mindele mitukidi mutisa Lake yana munza ya mpimba. Tata sima wanungine Lake yana munza ya mpimba. Lake yana tata simo yala yo. Lake yana munza ya mpimba. Lake yana tata simo yala yo. Lake yana munza ya mpimba. Tata sima wanungine Lake yana munza ya mpimba. Bonsoir bataba mama, pourquoi malamu bo sepeli lisusu ko mona ngai bino na ngai. Je sais que bandeko baza déjà connecté, baza déjà au courant que lelo ezali mokolo monene. Pourquoi na bino lisusu ba jeune ba mama ba bana mikie ba mikolo ba kokwa kala bote na bino nyonso parce que tant kokie to kosola émission na bino mantsweki vraiment esengo ezali la ngai ngai pona kotala ete bino bozali kosepela bino bozali kosepela na émission pe bozali kopesa bino matei bozali kopesa bino mayele pe bozali kokola pe bozali comprendre objectif ya mission o comme d'habitude ezali toyaki pona lokuta te toyaki kaka pona koloba solo solo ekotikala kaka solo pe lokuta ekotikala kaka lokuta. Donc toza wana pona penza kopesa yo makambo na précision po yo o comprendre nini faut sala wapi faut kota nini faut kota. Donc batata ba maman pourquoi ça vraiment kitoko parce que toza toujours na série des émissions na épisode na biso auto bandaka wana ya Lola Nalifel pe jugement dernier yango tozo ko sala ba check up tozali ko beta pena masolo likambo yango to bandaki ye moko prophète Simon Kimbangu ayebisaki biso ete Dr Jonas na yoki makambo nyonso bana nanga bazali koloba kasi na kotala bango na koyoka bango bayebi makambo bazali koloba te na bongo il faut okende kokutana na monsieur Papi Nzita Mboko ye abela akufa amata na mbanza nzilulu otobengaka Lola pe asekwa ye azana ba information nyonso ya makambo eleka pona
tobandaki premier épisode oyo ebandaki tobandaki wana ndenge nini akotaki na ba problème tokoza deuxième épisode ndenge abelelaki na ndenge akufaki pe lelo tozozwa troisième épisode kokota ya ndeko Papi Nzita Mboko na Mbanza Nselulu to na Lola to na ba chrétien na paradis comment tu peux te sukelaki wana bakomi sikoyo na kati ya Lola to na Mbanza Nselulu to na paradis siko tolingi tozwa banda na paradis ti na kosekwa ya ndeko Papi kosuka wana tolingi to banda na kosekwa. Comme d'habitude, nous allons présenter une équipe technique qui est en train de ezali lisungi ya ndeko na biso non va bakutakana azali les caméras pe Emmanuel Tembo de les caméras 2 pe réalisation pe régie finale ya ndeko na biso Denis Tonda à la présentation les naturopathes Dr Joseph Tsumbu moi na Mpungu Tulendo pe supervision ya ndeko na biso bienvenue Bilaf pe coordination ya gestion Robert Yassilo. Voilà ndenge tokotambola na pokwa lelo makambo eza bien matondi mingi na bandeko nyonso to banda émission na biso comme d'habitude tokoperdre le temps mola été pour te tobenga prophète Simoki Mbangu na libondeli ko atikelaki biso alobaki to salaka yango matin midi soir. Allez Denis Tonda pesa biso libondeli ya prophète Simoki Mbangu. C'est parti. Sambu lukuba matwa sambila sambu kwa yeno awonto zimbasi za kiandu kya kintinu kya Zulu nto za zingu kietu sambu kwa beno simbasi nsambwadi zikundanga kulumbu lwa nzambi ampungu tulendo sambu kuvaikilanga ntangwa yikudimu kinanga ntangwa sambu ku este yiku ueste sambu kwa ngeye nzambi amvangi antemu ngumba lowa mpinanza sambu kwa bienu awonso zimbasi za ntoto yeza Zulu sambu kwa benu awonso ziyalanga maza yetia sambu kwa ngeye ngudi amwanda Kongo sambu kwa beno mbasi za zonso za mvita ye ziyalanga kulumbu lwa Kongo ngeye wena nzambi ya moyo ngeti kufyongonena ye kubumbilila ntangu za wonsono munkumbu ya menga matengoka muzintumwa zeno za wonso ye mvwezolo awu yikulombele dio ye yikutumini dio o nzambi akalunga nzambi azola wiza ye mbasi zaku za mazulu ye za ntoto mutulula mabanza yebubu betitatamana vwezila zola kwa kintinu kyaku ndombelevo mvita ya bwadiaka kumputu mpasi nkanda wa ndombe wasikama ye walenda diaka vutukila kimbuta kyandi kikawombesa tukila muntangu anda bika luwawanu lwaku lwazituswa yebika wasakumuna nkangu wa Kongo ikanda lya ndombe wanti za wonsono za ntoto ingeta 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 Sangai ingeta ya bien bakisa lisusu ingeta ya bien pesa lisusu ingeta ya bien ingeta voilà batata ba maman te uti koyoka libondeli ya prophète Simoki Mbangu
libondeli au prophète alobaki tosalaka yango matin midi soir recommandation atikelaki biso kasi bino ntango botikali boboyi na bino koaplike prière wana nde bongo ngai etake initié etake grand ngunza nakoki kodérape na tradition te nazali wana mpenza mpona kolanda makambo ngunza tika voilà yango nakobalaka na prière wana nakosalaka prière wana matin midi soir. Merci beaucoup batala maman, je sais que pourquoi lelo tokosala moi restitution tokosala moi analyse par rapport ya partie première partie na deuxième partie oyo déjà sito zui o déjà sito yekoli par rapport ya émission otobandaki wana ya jugement dernier otobandaki ya ciel existe ou existe pas bolandi déjà épisode comme na yebisaki bino obuti kolanda déjà na premier épisode na deuxième épisode ndeko papi nzita mboko akube azalaki muta normal awasala ba kope na ye azali koteka ka pe diamba asa ba kope na ye babilanga na ye ndeko wana akotelaki mama na ye oyo balia babotola batol bachana ndako. Alors mutu oyo azalaki impliqué na batol wana asepelaki na litu wana ndeko papi asalaki te yango esalaki ete ndeko wana azalaki na mayele ya mabe akotelaki ndeko papi akufaki. Ndeko papi akufi tolandaki épisode wana ndenge ndeko papi akufelaki akufi abandi kobela babandi aboko samba abandi kobela nde ndeko papi aye kokufa. Tant ndeko papi aye kokufa nde bato nyonso base paniqué, bato nyonso ba regretter, bato nyonso baleli, bato nyonso comme d'habitude selon ba information tozwaki wana boyokaki yango mpe na monoko na ye moko akufaka un certain mercredi na 22h aye kosekwa na les jours suivants na 3h. C'est au calculer ndeko papi asalaki journée na 5 heures du temps. Donc vraiment liwa ndeko papi eza vraiment consommé pe eza confirmé azalaki pe na décès. Et likamu pe o ezo ko tirer attention na ngai parce que akufelaki na moko. Soki akufelaka na kimpese certainement ou bien na boma ou bien akufela même na lokula akufela même na kinzau certainement ndeko papi alingaki kosekwa te parce que baliaki za kochaye na morgue pe balia bachaye formol. Donc eloko moko zo ko tirenga attention wana ezala bato mosusu bakosekwa te bakoki na bango pe kosekwa mais phénomène morgue oyo tokomi kosalela ekomi pe obligé ya blocage. Eloko mosusu na tire kuna pa ndeko papi na maloba na ye pe wana oyo alobi oyo amonaki kuna na deuxième partie eye kopesa biso ete manso ozali kosala kuna soki okomi kuna epai ya grand juge akotuna yo église te akotuna yo mabonza te akotuna yo eloko te ye aza na ba information nyonso ya etamboli na yo. Donc soki natali bien ndenge biso tozwi na initiation sens oyo nga nalinga kozala ni chrétien te yango wana mpo ezango na importance te linga kozala croyant te yango wana mpo ezango na importance te ya kozala mpe nzila kongo te mpo ezango na importance te. Importance ezali ya kotambola lenge ngutulendo azali kosenga. C'est-à-dire biso ba africain au fait on n'est pas créé pour les églises mais on est créé pour les initiations. Donc tokoye kola pena makambo ebele na poko lelo je sais que na ko monopoliser parole te parce que soki na ngai nazo ko décortiquer sans existence ya ye muda utaki kuna ezali suste sans ezali suste. Donc nous sommes obligés tozwa deuxième partie ndeko papi amati na likolo akomi siko place tokobanela akomi na lola oyo bobengaka wana au paradis ou na biso bainitié mbanza ntsilu akomi kuna tokolanda ye na bokebi tokoya korécupérer les sous-antennes tangu je sais que bandeko baola na direct na YouTube baza vraiment mal à l'aise parce que émission oyo ezozalaka très suivi na YouTube
bande kwa YouTube baza vraiment mal à l'aise mais choix exact to kende wana to koyamba pele te au moins SMS so komi SMS na suka ngai na utanga ba SMS wana parce en pleine émission boye to koyamba pele te et to na ma jingi muke La vérité, écoutez Kalabele, la vérité. Les mensonges restera toujours les mensonges. Vous allez solo, écoutez Kalabele solo. Et Lukuta, écoutez Kalabele Lukuta. Tazalego Kende, qui vivra verra. Merci beaucoup, Batata maman. La vérité reste la vérité. Les mensonges restent les mensonges. Parole du prophète Yangenda, paix prophète Wond. Donc, Tikato Joua, troisième partie, il y a enseignement Nabiso, il y a témoignage, il y a Lola Oyo, Biso to déplaçaki, to kendaki na mboka yedika na secteur mbaka ngosi. Kuna amayombe kuna na territoire lokula en parallèle na likabinda zaki presque na frontière zaki juste pour na to que nous avons vraiment information na précision. Alors tikato zwa troisième partie denitonda c'est parti na parking wena bakaka ba laisser passer biso tozotala kamuka loko l'écran géant boloko tondike totala kasanza mais tozana pouvoir te akokota kuna yangonde bangonde pona kota na tiya chidulu pote bangonde bakotisaka ngai pote nazaki mission na ngai ezalaki fona zonga parking na kese kusaka ina kela musa o ela musaka batu ezalaka kana mboka ya elaka na tiya chidulu kuna ndeke parking na kevutula kariaka sa mumutende wela lamuka nimelamuke ba ondeke vwandaka na permission ile Erbet mekota na kati vili na bien conçu donc vili na keve na bainjo ba pavillon lokola mutindo yai vili wana ezali vili moko boye donc tokozwa boma nyonso oyo na mwanda to sangisi bango na matadi mais vili wana ezodomine ngoka donc vili moko très extra alors que akena ba boulevard mais bao ba keve na ba circulation lokola betu ba tukena kona tambulaka mutu yake ba inzo ya kutungama batu bavanda kuna ba monte ka ve bakena mona na ve vili ngo sui yake na lumière ya qualité nkaka mais lumière oyo tozara ngo awa na qualité oya yedika ya ive no wana pena tenera makali ina teneri yango na mboka makelele pesati makelele keleve ba fanfare na robeta te niki makeleve donc ba fliti keleve ba pesa ba information te ki kuna ba bramba zalaka ba quartier ba yosuwa kwa balelo ngate kuna mambo ina keleve ina yebetke ka yo mona ki wana ina mumuke mwina mumonaka ya place mpungu tulendo lala ka beso ba yebisa musika tala kuna izalaki te mpungu tulendo place nzambe azalaka pungu tulendo namona kiendenge nini kasi mule na tuba na koloba lokola nini pungu tulendo kasi yeni sambisaka muno deja kasi yeni ndekena kupesa ba laisser passer parce mbia ndina yani nzambe abandondo pia ndike nzambe abaminde yeza bisaka ke mono pungu tulendo bien façon muno mumoni naka ko muntu ke yuvusa muno diambo ina musala ka meyandi vuanda ka ve sanke mutongo mbia ndina sibe tumetuba si ngebanga ba information pungu tulendo kuna waka pe nkumbuina kuna bakumbuke leve kuna kumbuke kaka mosi ina muna atina kabeno na kilimbangi jije mfundisi yani kaka apari yau na kuna na ichi ya chidulu kuna kumbuka kaka mosi kuna mutu
ya kenketo ve bakala ve papi ve parce que ba nyonso bake kaka ilungi mosi nene mosi donc bake kaka na figure mosi donc batu nyonso bazakuna ndenge moko kaka. OK tokomi na ntia Chilulu ale betu kuma na kati ya Chilulu kuna mena na ya Chilulu kuna bametubila munu mumekota kuna ale betume mumelomba metena kima betume bana tambula betume kuma ametubila munu botamala play penza betume namba sina betume kota porte ya betume kota na kati ya mbanzi na porte na betu kotila ka ya meka ngama ale monde yango mebanda ale mbasina ametubila munu betu kwenda tina bisika ina betu kena kukwenda betume kumatina kati ya kivundulu ina na injo ina betume monter na sincère betume kumatina zulu na kibuangu nandi betume kita betume kota tango betume kota diambu kuza salama vana mumebanda mona tatu tatu akudia betuba frère mukenda kumona tatu amitubangeza kudia mitumandi wi mona tatu mukudia o betu kwenda na place betu kwenda na table à manger betu kwenda na salo ina ya kudila madi ya yao yae betu metelema na ntwala ba mesa aname yusamuno mena ngeni mutino ngekevutuka yo kozonga ngana bise winga fona zonga lobite yo pote ozozonga tokonki kolia na yo elo table zaki ba kiti pena boyo papa or kasi delicité donc ngekwa ke bwala ya nkembo donc musaba ve muna kima ke vona kuna nyoso yake delix pon tele tete lumière ba yake faso mo sivena ya beto ya SNL ba kena climat ya nkaka et puis ba donc ngekwa ka c'est l'estimation mbimpa kelevé ni levé kana lumière ba kana lumière ba kuna jour kaka ke kuna yake pipa ve yake muini ve journée kaka ba ale mena beloke na table betu kuma na table avant betu kudia baboyi ke ulia ponyo zozo ametu la munite ngeke kudia na betu tangu ngeke kuiza libela pote ngeke na kukwenda ngele kudia na betu kitwa live aboste maza ya kunwa ametu na maza ngele kunwa na betu kitwa live ngeke kuza kunwa maza singe mekuizidila mvimba ale ametubila munu metubila boste tike tike ya mepesi mina ngebe tukezo pesa nge tike ametubila munu landa na mukongo pote na pesa yo tike na kati ya residence wana vandi tangu na abeti premier pas deuxième pas agumba mina place zalaka na kati ya ndako wana na kati ya bibliothèque mukwa po atire tiroir na mona siko na mukongo ni naboni abimise ninga munamoni mukongo papa oya botaka nga oya kufa kawana watika bato watika kabato okay mbala moko na bengi mais papa ye mbala moko ibsinga abaluki mbala moko baniko sekanga papi kasi memu ko ni tatange mekuisa mukuza yambangi mitu papa ngekwa ndiye ti papi munu papa papa ngenge kufuaka ve abetu si mu kufuaka ve ni mutindo dia kabetu memoni nina yakelika ya beto na beno betu mevamba naka betu salabika beno kuna betu mekumaka betu kwako ya kukuiza kwako yake voyage mutindo ngede ngeme kuizila kwako ngenge mekatuka ngeme voyage samu ngekuiza kwako betu kuizila ka betu kwako munu basukila muntima samu na mambo ya ntoto ina yao kwako mmekumaka mukina zingila munu na ndembama mme yai kwa kibwangwa munu yao yai doki mutu mekuza yambangi na parking yake munu mosi tatange meni mutini papa ngemeza bila ke muke kuno na parking place ke batu ina ametulete bakuzabika deja message na basirikulaire na ngemo nge yamba kaina amekuza tubila munu ke mais papa au juste mais ni fasuka ka ville ai ni fasuka ka place ngemekuza bakila munu batu ina yemefuluka vana na parking vana betu ke vana place ngemekuza bakila munu batu wana bazokende wapi pote ngai tangu na yaka na komelaka na parking wana bazokende nanu na publication soki alongi akoya na mboka elaka yango oyo soki azuite bakotinda ye na mboka oyo ya mususu wana mboka nini bakokende bakozwa te ayibisinga eza cimetière bato bazwa nzela te bavanda kana cimetière basivundela ko munde mbama bango wana bato bazalaka na séjour de mort bazana kata tia Chilulu bazana séjour de mort bazana vie éternelle ya wantula kamunu maintenant ni mutindo maintenant amitula munu yao mmekuza yambela nge yango na yako yambela yo pote na yebi nyonso ezoleka na mokili ndenge nini makaya oteka kakaka si papa tena lemba makaya pote yango likambo abengani la kanga na ndaku bima na ndaku na ngai parce que yozo yokisaka ngai soni nga mokonja mboka mwana na ye ateka kadia après betume to sali ndengwana tangu to bimi ayibisinga yi tozokende zela
na pesa yo ticket azwi abendi coffre-fort wana tiroir wana azwi bloc ya mbongo aye apesinga mbongo za dollar mbongo wana ti lelo pe na ba question na yebaka te qualité mbongo nazwi kaka ba bloc ya mbongo apesinga bloc ya mbongo mete mbongo eza nazwi yango na tia yango na se ya mapeka ayibisinga moni mbongo na pesi yo yango nde pote okende kobandela la vie ya sika pote na mokili ozalaka su na la vie te banilaki yo na bato mokili me mbongo oyo yango nde ozokende kobandela la vie ya sika mbongo uzi ozia wenda toni na luzingu lumona okay. Tango betume kuma vana betu kwenda sa mubeno na beto tango kezola zengana po beno bato ntoto na beto ba vrai bato baba metu ila munu baba vrai bato betu betike bato ntoto betu kwenda sa mutango beno na beto ya kezola zengana betu kita betume kita tine essentiel di betume bimana vila ngo betume banda tambu betume kuza kutandeka 4 êtres vivants na circulation ya ville mais vous sendez comme mais papa ni façon ville yango yayi batu kina kutambula ve me ville kitoko plani mutini oh betu kwaku kisalu ke vuanda kwa niveau lokola benu kuna benu ke vuanda benu kenda kusala betu kwaku betu kuzana kuvunda batu bake kwani na bainjo kuna bibwa munu mubi makasa mukuza yambange betu kwaku kisalu ke vuanda kave kwaku betu kuzaka na kupema yao betu kuza pemina ana ntoto be kuna na ntoto kuna beni kile kuna keki bisalo mekwa ku betu bisalo ke batu bake kwandi batu ke kwandi betu kwenda sa mutango kezo aliba 4 vivants être vivant na bamebima bamikuza ya betu mekutana na circulation na kati ya boulevard oh yani ni mutindwe oh yefo azonga kaka pote ngonga na ye kotoyo nanu ekokite ye akoki ngonga na ye pana biso ayo ekokite yefo azonga potango na ye kotoyo nanu ekokite azozonga lisusu na mboka na mokili bato pasi azongi suna boloko mokili ba être vivant na ba ange na ba mbase ba na nyonga akemona lisusu pasi ne fallait pas muto komi na ye papa bani ko yebisa bango ye ngonga na ye awa nanu ekokite parce que mission na ye nanu esilite azongi po azwaki laisser passer te ye te fo azonga yango ne na ketika na parking ya kuzongela na mokili bon ça va botika la pongonga na biso ezokende to salindengo na nang to salindengo na to progresser to komi na kati ya parking wana même parking obozala kili po wana komi siko na kati ya mboka na bango po wana bozala siko na mboka na kati ya mboka chilulu kuna nde parking wana ezali alitanga to komi na kati ya parking wana to pusani boye bala moko papa akena miri walipango wana simbi porte ngo ifungwa mitala ba voiture ayisinga papi to koti ayisinga pona voiture na ngekezo la vutu kila ngana yebisi papa mais papa ngana za chauffeur te ndenge nini ozopesa nga abisete ba camion oyo ba mituka ngo ba ekelame esalemela ndengwana mata kaka na kena pochera sima voiture façon me kuzina na jeep njingeme kuzina na jeep mmekota mmevwanda tangu papa mebima niko telema na porte jeep voiture ngo ya mebima betuke na kuiza amekuza telema ti place papa vwanda papa metuba ndinga museni tubaka lobaki boye kotika ye na balabala te bisika oya yebite po abunga kinzela fo kene kotika ye kaka bisika oya yebi c'est plus mieux à progresser ye moko na makolo akene ko rejoindre bisika oya vandaka tata wana as chauffeur wana azongsi oui patron alobi papa nanga sala ka patron na mabele oyo tata chauffeur ainsi tata na yo comme patron oui papa comme patron tu as comme patron papa bali ko pepa ngai pena zo pepa yeka boitibe tumanisa ka planète tant tito silisaki monde wana ale chauffeur wana ayebisinga yi mbasi yango andika ba una ba ilungi mosi kaka tala ba géant amitu amno lokatuka longwana kiti ya sima yaka na kiti ya liboso pona lati sayo ceinture pote to wela tango po ngonga na bino na biso kala mingi te esila ale to mataki na ngonga wana na leki na kiti ya liboso place yaki ale amekanga mu ceinture parce que ceinture à voiture sécurité ina amekanga mu sécurité na maintenant ametubila munu betu kezo la pumba po parce que betu précéder ça mu frontière beno na betu betkete moi distance voiture ngo ametu bimisa mapapu mumba la mosi betu me monter papa dit malgré solo ametu ngena mona beno bato ntoto beno ke vonda kaka lokola façon ange ngo to bani ko solo la siko yo uchi wapi ngana pise ngana uchi na RDC na région nini ngasi na région ya Bakongo na Bakongo
na territoire nini, na territoire de Lukula, et na district nini, district ya Chiela, na territoire nini, territoire ya Lukula. Bongo collectivité na yo, collectivité na biso Kaivemba. Bongo groupement Kipata. Bongo soki na kitisio na Kaivemba kokoma na collectivité na yo na se wi na yebi. Tangu tozoya sikoyo tokomi abisinga itozo kota na frontière oyo ekaboli bino bato ya mokili na biso bato. Abisinga tala na se otala ndenge mokili ekabwaneli. Tangu mudi onkekane na iti plai eloko na mona kisinga. Nzila me tracé maka nzela kote na biso koto yo molili kote na bango poelele kaka. Abisinga tozo kota. Tangu to kota ki na frontière wana tomona kisusu liboke ya molili ya munene ezo baluka. Abisinga itala mokili bisika uti yango wana na kati ya molili kuna. Ale se kuna ati kuna nde yo vanda kale tangu to yake kaka to koti. Abeti malamoko bafare tangu to kota ki na tenere ya molili wana. A part molili otokote laki mezaki pena liboke mususu ya molili. Tangu to koti na kati ya molili wana tangu abeti bafare ya kamio wana malamoko monde oyo emona ni sikoboyi. Apeni na moni lumière otozo mboka bon apeni na kati ya mulilo apeni lumière ngo ebimi ayibisinga ozo yeba awa na bisi wi na yebi est-ce que ozo yebi mboka oyo na bisi oyo za secteur na biso Kaivemba yango oyebi tena yebi est-ce que soko na kitio awa kokoma na bisi wi na kokoma ti peto yeto sali atterrissage entre Vemba village na secteur to yeto kiti to telemi pala moko ye moto ya liboso akiti atlobite alobi atali gauche droite mais tangu tokomaki tokitaki tokomi na kana ba tokiti na mboka wana ye akiti afongoli portière akiti donc kitona camion komaki avion après zone sous camion parce que tangu tokitaki tangu tomataki ekomaki vol ebimisi mapapu mais tangu kiti zo tangu tokiti etelemaki kaka na mapapu wana OK après tangu akiti atelemi abandi kosala verification na mboka ngo vidi batu bazati atali na gauche atali na droite aye afongoli ngatuni nga ukukoma kana bisi wina kukoma ayisinga ikende nazoze nata kende ndabandi kotambola nazongisa elongi na sima boya azobisanga kende nazongisa susu elongi natamboli mukena tena na sibisinga kende tangu nazongisa kelongi bona mona kaka direct vol yango déjà epumbwe ye wana azozonga déjà amati déjà secteur bamboka likolo ya secteur ya Kaivemba déjà ye wana déjà azokende ale tango akenda kindengo na ngana tikalaki na bandi ko pona progresser makolo na bandi ko tambola na tamboli na leki Vemba village wana esili na bimi na désert wana na tambola ki quelques secondes kaka déjà na terrir deuxième village. Mais entre premier village et deuxième village, dans combien de kilomètres à peu près? Bon, na premier village na place bakitisela kinga na deuxième village na village yo babengi na yina oyo babengi na kombo ya Padi. Eza na trajet même ya 5 km. Donc okiti na village wana okomi na Padi 5 km. 5 km. Mais osala yango ba minute belé bena. Bon, na sala ki yango je pense que c'est trop même pas une minute kaka parce que mo nzoto wana na yela ki wana na constater ki yango différence na nzoto o na sana ngo. Ale na progressa ki na komi na mboka wana na Padi na leki na Padi batu te na circulation ni mutu mboka ngo suini batu na lekani tamu na kiti na ndimba lemba o ezala o baba na ko benga ka ndimba lemba pa pont ya kala wana ya banzete ekoma ki na ndimba lemba wana mboka pesa wana ezala ki mboka te ezaka zamba moko boyo place na ekokutela barrière ya batu oyo bazwaki ngai makambo na mokili batu ya mboka na ngai wana moni bango na mimi na moni bango penza bango yo moko na bango ayeko yambanga na ibandeli ya ngomba oyo nde tozoluka kapona ni po kimaki ngana yebisiye okoluka ngana likambo nini pote ngana yo toza famille te to weli eloko moko te awa na mokili yango nde esengeli po luka ngai ifo likambo ezala na pusani atikeli ngai nzela na pusani liboso na ye na kekuta jeep etelemaki na basoda na kati mais basoda ngo bazotala kangai ngai na komi na liboso ya jeep nakuti portière ya jeep ya kufongoma lokolo moko ya chef wana za na kati za na bere mais natala ki ye malamu chef yango wana na mona ki na elili na figure ya tata oyo tofundana naye na baton adjoint ya intérimaire na se motima okazalaka mokonzi sima na yebisaki na zongisa ki na bengi mokonzi
likambo nini oyo ezalaka oyo ebandaki pe ekoki kosila te o makambo nyonso esilaka sima wana nabimisaka mbongo oyo bapesaka ngai na papa na mboka elaka na tianchi mbanza tilulu nabimisi mbongo wana na fongoli block ya mbongo yango na kaboli yango katikati me oyo ye azwaka elekaka ebele na tia yango likolo ya kapo moteur ya jeep yango sima eloko namonaki azwi mbongo yango akotisi abendi portiere ekangami sima na tikalaki na ndamwa mbongo na maboko eloko esalemaki wana oyo ayambaki nga ke tozoluka yo ayembala moko akangi mbongo wana na maboko na nga tokomi kowelana na ye nga nayebisa tika mbongo na ngai oyo etikali na nga ne fiske oyo etikali na ngai ye mpe alobi nga kotikelo mbongo te tobandi kobunda na bandi kobundisa ye epui nabetaki ye mabe me ata bamininga na ye baboyi kokotela ye bango tu bazotalaka biso kaka kati na basoda wana moko na bango abengaki nga benga papi tika mbongo wana pote bomoi na yo ezala libre natali bango likolo ya jeep na tikeli bango mbongo wana tango nazwa tango na tikeli mbongo ngombala moko jeep yango edemare bango ba progresser kaka na nzela oyo nazoyela ba progresser bango yepe mutongo wana na teni na yendenge na tobundaki na ye wana yepe na mbongo wana tikalaki nango yepe yake amati na jeep le jeep yango ye progresser alinga na bandiko ya kolanda ka bango na sima malema nazoya pa na komi na kivinda jeep yango na moni baline ba trace ya pine ekoti na rive oyo ya biso ya Kinkiama na komi na Kinkiama na kivinda wana na kitisi montagne nazolanda kaka ba jeep wana ekomi na Kinkiama na lekani kaka na minute wana na teriri na komi na mboka babengi block nganji Chialumbi na leki mboka wana me bamboka nyonso wana nazoleka batu bazate na circulation me moi lokola boyi na leki na mboka wana na komi na village oyo babengi Mbambi centre wana ezali mboka ekaboli yango ekaboli ba territoire na biso ya seku na biso nyonso esa batu bakendaka Yemadi yanga esa na batu bakendaka Tandusiala mais centre Mbambi yena ye ntoto wola frontière ya kala yango wana mboka na komi na Mbambi centre na moni jeep yango ekoti kaka na rive ya biso ya batu ase ya Mbaka Kosi na bandiko ya kaka na sekondi kaka na teriri deja kaikole kaka na sekondi pe na komi na kainganga bisika ndeko nanga ya mwasi abalela na tangu wana ndeko nanga nanu abali te azana no mwana muke na lekani na komiti na suka mboka na biso na moni mboka na biso lokola uzomona ngomba na sekuna na moni na bimi na mwa likolo ma montagne wana na tali mboka na biso na mituni na uti musika eske na kokaki nanga susu komona mboka oyo boye tikana nakota mboka ngo nakoti pe na kati ya mboka na moni pe kati ya mboka ya Yedika na koti siko na kati ya village ya Yedika tangu na koti na kati ya village ya Yedika na mona ka ba trace ya jeep yango elekana kana mboka munene kote mukonzi yango auta avandaka alingai na landaka nzela na biso na ebandele mboka esa na mwanzele kota pona quartier oya biso alina koti na quartier wana nga na tikili ba ligne ya jeep na kei na lekiti place ezalaka ndako oya papa na ngai place bakundela ye nga wana moi makasi bo na leki batu pe bazate bana somona mutu te mboka vidi lokola batongo bakima na bango me jour nango ezuka musanga nini mboka ngo batu bazate na profi na continuer kotambola na komiti na kati ya lupango nanga tango na kotaki na kati ya lupango na yela kanzela ya sima na baluki siko na porte centrale wana toko na kote la kana salon na yeko kuta porte ya ndako puelele na mitu na telemi na porte na lobi banda na kenda voyage or ke na tika ka porte yango ya kofungwama tika na kota na ndako pona pema pona tamboli pe mingi tango na beta tango na bwaka ki kaka lokolo liboso na kati ya porte pote na kota na kati ya porte sima kokotsa na nga mutu na kati ya ndako wana te kokotsa nzoto na kati ya na porte ya ndako wana na se retrouver mabe eti karambema kita solo eti karambe mabe eti karambema Tazaleko Kende, qui vivra verra. Vibaka na kuruzu na kota na dusu
kusula na télévision na kota bakatala ba mama oyo eza sérieux problème ya grave makambo tokende yango wapi sikoyo so biloko oteyaka biso wana sikoyo ozwila yango wana omoni prophète simoki maoni aprovaka bino omoni aprouve yo oyokela makambo batata na bamama bamakambo lolenge oyo sikoyo oyo nyonso lobaka yango blablabla tonde ndeko papi awuti na mbanza ntilulu sikoyo akomi kuna elobi ville wana nana moni yango te ba gratte-ciel ya grave ba immeuble ya grave lumière eza kuna incommensurable ya grave so miso na biso bomoto boye eziki butu ezalaka te moi ezalaka te mwasi aza te mobali aza te bango nyonso baza elongi moko batata na bamama tozokende wapi bango nazokomituna bino babangunza oyo tobeta tolo bolonga eske boza kuna mbanza nsilulu ndenge tata wonda aza kuna ndenge tata Simoni Kimbangu aza kuna ndenge mutasunga aza kuna muntia kimpeve siko yo makelele ozotya wana ozaka ngunza wana ese okokoma na mbanza nsilulu ozo batata na bamama ndeko papi awuti kodecortike na profondeur lix eza kuna kasi oyo bakosaka biso bafanfare beta kuna ndeko papi awuti wana alobi ayoki bafanfare te kuna mpe balobi baza na repo okende soki olongi na yo oki korepose na yo kuna oliaka bapome na yo wana balobi teke eza te alobi bato batambolaka te donc okotambola avec cause ville munene boulevard miebele eza kuna kasi bato bakotambolaka pamba te batata na bamama awa na opesa bino moyo moboy awa pesa bozo nanu nzembo ona otya bino bakorale yemba nanu pona honneur ya mutu awuti na ciel alobi naza kotya bacommentaire après tozala mwa choral wana maintenant c'est parti Komboyo, komboyo, komboyo.
nkembo bana nanga bana okangama na moni bana nanga bana ndenge nazalaki na mosuni kabilote vikotimo na musipasi tukini mubeto bandonge ejanie bana bane kaluyo iko monongi Taba mama tuyangalala montima ulusueto tumwenio ulusueto tumwenio ulusueto tumwenio ulusueto tumwenio ulusueto tumwenio ulusueto tumwenio Amatatoka muvengela kuzila Yesu Mesia Unada kimangi kabebe Usokuma kutu kwenda Kaisa bantu waboso muta Yesu Mesia meni pwiza Ikataona yoyo Nutu mweni mumeso Amatatoka muvengela kuzila Yesu Mesia Unada kimangi kabebe Usokuma kutu kwenda meni pwiza Ikataona yoyo Nutu mweni Ulusueto tumwenio Yesu Mesia Kaisa bantu babasa muta Yesu Mesia meni pwiza Ikataona yoyo Nutumwe Luwa Beno luwa Nandila satana Ila zaniko bene Wanina Ulu wena kemo Wanjojo Mama sono simana Simama wakanga makusulu Wena yefuluko Ukika isukuluzi wau mweni ena yangi eye bakupingiliko makutabili unyamula unyamula Merci beaucoup batata ba mama. Makambo yo eza na degré mususu. Makambo yo eza na degré mususu. Makambo yo eza na degré mususu batata ba mama.
to chikola na banzembo na courant to tshia biso ba ikizie ba tsheli biso banzembo e pesi biso moya elai biso moya elengi po mambo ya biso balongi bonga na huta kuna na ye na kozonga na mbanza wana ova espinote oya ba shisho ba compliqué bin biso tozawa biso ba initier mbanza wana na ba ya biso sikoza ba initier tozawa kati mbanza wana tozawa ba mamla biso so yozo trembale bela banzambe bakamba belebele o mwana nganda akoma nzambe o akufaka bo o kusuwe nini kusuwe balobi kozana banzambe muzuri bozwa nzambe diko yo bela banzambe batekoro banzambe bakoko banzambe ba ukosuka ndenge nini jija monele wana zana ba catégorique ya lolengo wa mugi mbanza ndenge ezali wana mbanza ezali vraiment grave ndeko papi asekwi otomone sikoyo to mwana omo tozwa wana to vérifier na to continuer sima kosekwa na ye eske ya solo to ya lukuta eske akufaka pene ya solo tozwa papa tolotolo tozwa papa tolotolo ye azala ami ya papa na ye balala esika moko na papi aza chef ya ofida aza chef ofida kuna na frontière bayambaka pa papa ya ndeko papi surtout zwa ndeko tolotolo papa oyo en même temps azalaki camarade ya papa ya ndeko papi en même temps papa tolotolo azalaki ami ya papi akomela na ndako na chambre ya papi tozwa historique pa ye moko ye amona papi ya kokufa évidemment mona tango azokufa te mais ye amona ye ya kokufa les jours oyo quelques heures avant asekwa awuti na frontière tango ye bazo comprendre que papi akufaki précipitamment na prêtre na diacre baki kokuta papi kufa asimbi ye peye ya kokufa bavandi pe wana ndenge za ba rituel na ba 3 heures wana a déplacer pour akene ko se ko reposer que nini. De quelques minutes après qu'on déplace na bango, na prêtre na ya parce que ça qui frère na bango église, ndeko papi asekwi. Maintenant on a commentaire mingi te, tous on témoignage ya confirmation na makambo place to comique ndeko papi lobby, tango na lingina kota kana ndaku na sekwi. To kozona biso kuna sekwi na ki suite nango, mais tous on a nous confirmation est-ce que réellement penza akufaki. Parce que logo ozo chauffer la mito batu yangola est-ce que ça montage te et ça le coûte te to ko récolter ba témoignage to sala ba témoignage nyonso to zo continuer banquête to lukala bambongo to continuer banquête na infirmier na chef de secteur dango tu mama na ye papa bango tu bandeko na ye to ça mais to zo na no batu oyo ba mona ki papi ya kokufa et maintenant c'est parti. Voilà, merci beaucoup à tata maman comme to yebisa kino ba makambo ne to ke na woto zalaki na papi nzita moko na mboka yei ni akufaka tango akufi comme la vie na mboka basali sala ndenge za samba précision awa ndeko makambo nyonso landaki na bokebi nyonso tango zalaki mwana mboka obo uti komona wa mais mwana mboka wana fait information ya mutu oyo azala bisika abelela pe akufela aotomonaki mpona koverifie mwana komonsa protocole nde tolongwaki na mboka wana tozalaki kuna epai ya muta papi nzita moko oyo akufa asekwa aya na message nzita panza tilulu nde tozwi ide awa tozali na boma place ya mutu akufa mutu azalaka bisika na nzita moko ye moko pesa biso kombo pesa bonjour papa. Bonjour. Biso to yebi kombo na yo te yo pesa bandiko kombo. Sukan kombo na ngai Libandeli alias Toloto. Papa Toloto. Bonjour monsieur le papa nzitambola mituna mina kotuna yo te. Est-ce que yebi monsieur papi nzitambo? Nayebi papi nzitambo à partir du village nini? Mbaka Kosi
Yedika. Et Yedika n'embara comme Zakaka, même village, mais à différents, voilà, chaque monde a pu se côté. On y est pas tous côté là, nous avons fait des choses. Avant, on fait des choses. On y a pas eu de na yebiye avant que akufa ngai nazati wani batinda kanga kuna musala yango nakomi kuna na frontière la première frontière mbaka kosi alors nakende kokuta parce que de fait tata na ye azalaki chef du village ye moto ayambaka tous les agents soki bakei kuna mpona kolokela bango mwa chambre ndako bakokopanda kuna ndako andete eza te fokende koluka kaka na ndako ya motu keno chambre ne libanda oyo tozotia agent de l'état ye na biso azwa moya kolalaka wana alors ngai de fait tata na bango ntango tokomi na mpaka kosi ayambi biso ntango ayambi biso alobi ngana na chambre te ya kotia bino mais yaka na ndako na nga mwana moko azalaka kuna na ndako na ngai akobima kuna koviki bino boremplace tozalaka biso mibale koviki ya remplace oyo bino boremplace bolala na mikota en attendant tozoluka ndako bobovanda papa apesi biso chambre kosala kuna presque une semaine et demie kolego yaka na ngai substitument mokande muti bonge ye alphonse okovanda na mbaka kosi te il faut que novanda na nzenze na yenzi kote yenzi nzenze frontière mo mpeza kuna pembeni babe yango nzenze yakei nga natikali na yedika wana sikotangi natika na yedika wana toza kovivre mingi na peti wana na ye papi oye mwana na ye akomi na alage tozolianga esika moko omelana esika moko makambo esika moko lala mpe ye na chambre na ye nga na chambre na ngai sikoyo ngai na ye kozwa ndako na pana papa nga nazwi ndako moko kuna chambre kuna pembeni ya biro na biso malamu nakende kovanda non devo nakende kotala chambre wana nani wana okei te lokote tata moko akufa na ye oyo ezalaki nani oyo ndako na komona ezalaki nani voilà tokomi wana pesina chambre wana aliko chambre yango papa wana tati chambre keba baoyo baza bagent de l'état lokola opesa chambre oyo ifo ezala chambre asirke olobile bokoloba o te ndeko na ngai ye obie motu boya ye oyobima kende non ye aza agent de l'état tata wana apermettre nga chambre wana nakomi kovanda fetala kaka tomesani na bango soki nakuti mosala omona ifo nakende kuna ebana bango kolia na ngai ezalaki kuna ebana bango epai na ye kutu sikoyo pesa teka zona lisolo papi abali kobela yo mpe omonaki kazo te bon tika na ye biso yo ndenge ezali petre azongi na ndako awakelaki azwa triko tokende nano kotala nano apres aokezongela triko na yo tokende nano kamati nzela bo tokende tokamati nzela tokende okutana ese bana place ozalaki pa prêtre na place ndako ya papi ezalaki ezalaki ba kilometre ebele eza presque à 100-200 mètres, 1 kilomètre, à 50 mètres. Oh, c'est ok. Donc la question moi je sais pas mais elle faut qu'il y ait ok. Donc nous papi batu baza na libanda wana azolela mwana na profite wana si akopita comme ça to kote to foot balaxie balaxie ba musuba ke kate mana wewe ndenge basala na mbwa ke kate mandala na pona bo osale sika ane ça dit que azo ko kata moté ariye tete kute de nasi akufi ya balaxie ça c'est de la manuelle de mon voyage ne oyo mwana na ngini tenini ji polo veste ya nataka mingi bachini ne oyo mwana za ngai mabuko na bidamu alataki na tia mwingira hizo na kota mbuto kei banatie sikunga na yuko
na koti azao na koti na kati ndako wana ndako na rako ngelo vandaka Comment va erreur? ba 21 ba 21 presque ba 21 à 21 C'est l'explication que les gens m'avaient dit zéro oui. bon Les arabes ont tout quoi. tout quand on te qui la montre exactement to na vertige voilà mama za najua tunatama mama za ndako za mama za libanda zolela mama za libanda yo mona di bana batu bazole ozalaki wana même village yo yo ko lela papa adamu moni ngana yako le boda le bagayenga ya maya miso ngalbe bon eloko sala nga mawana ke na simbi papi ndenge mekufi okufi likambo nini ndenge de olali bo likambo nini esi zembe ozo okufa de ndenge nini simba papi bazolela ko papi akufi ça de mort ezate eloko ngene kaka lobi na tongo bakeko kunda siko ngana lobi no nayebisi prêtre moni likambo oyo lokola papi akufi boye tokende koyebisa kaka ser ancien mokambila biso ancien un vieux parent grande église grande ya église ya neo comme ancien alipoke comme ancien porque tokomaki lisusu te ntango tokomi tobi jobo alobi no sikoyo ngai problème eza na ngai awa naza na libaya moko sikoyebi tolotolo makambo eyeli mpo na biso mpo na lingomba biso na lingomba na biso ndeko soki mwana membre akufi mosali akufi mwana membre akufi bino moko bokamata cercueil bokunda motema bino sikoyo ngai mabaya ni wana zotongelaka ndako na yo wana eza na basimasima wana bamabele yango bakenda kosaki bon ça va tokende na ngala mais ça va tikana le baye na tokende ko yebza na ser ancien akopesa biso idée nini ya kotoko ko osana yebe ya ko tiki ko ya kotala nanga biso ba tokende po ezalaki balaba ni monene de ba presse ya camion na ngambu ndako na ye ndeni ka bo balaba oyo ndako na ye manana se bebe lona kana lupango wane bebe banana ya ye tokende koyebisa serasi bo tokende tobimi tokiti na balabala tokomi na tosali de presque distance ya 30 mètres de 20 mètres près alors bandi kobenga nga manwana lingotika kubenga makampampa mwana bili bozomona te problème makambo nini lisusu bozobengelanga te yakana boyanana toyo kosala nini eloko nini tokosala boyanano ti batate mosu babimi toliyaka ntango namoni batate oyo babenga ngalbe sepre tozongana tozongi naye kokuta biso na tele bana eza wana naye kokuta na biso bate mais papi alamoki kaka miniti wana kapa papi alamoki c'est vrai na tokende bali kokima mbamo tokende kokuta papi avandi na baibili nga na tuni papi nie sui azotala biso bo nga lobina mere luka moye sala supu ya pilipili opila na biso na mboto yokaka soki moto akufa damu bapesaka biloko ya pilipili sala mwa supu ya pilipili opesa ye alia no biloko ezali kuna tolinga kosala po alia me akokaki kolia moto me nalobi ese eza na pilipili eza na pilipili opesa ye alia opesa alia mutu azoloba lisonga ndi nalobi grâce à Dieu nzambe azali monene papi azongi est-ce que bana bakolimaka biso na ser prêtre nzela est-ce que tokomemina hôpitalité ata na ye moto akufaki bito ye na ba 20 heures awa so ba 20 heures quelque awa depuis akufaki na toti veillement aussi ko bakela omemena hôpital somi na cher président donc ntango papi akufi est-ce que esalaki baminute ebele ou bien biso toyebaka te ntango oyo akufa ntango biso okutaki mosala mayeke na otuna so mituna nyonso wana ezalaki parce émotion ezala bainformation oyokelaka awuma ya kolala ya kokufa papi akufaki nga normalement natunaka teke akufaki l'air nini
po émotion esalaki ngai ye mama na ye moto azalaki après mojour boetangi nga nake yabanaki mosalaki pape olamuki ndenge ni eza nanga bie malade esili eza nango nazobela nanga lisusu te c'est vrai ozobela lisusu te antuka nazobela nanga lisusu te bosi ole nadame fort nale na ngai buka nanasi moko po bakatile o te nakulia biloko ya sukali lelo te onatongo onalia biloko ya sukali mwana alibosaka itoke mosala tokozonga ntango tokozonga bongo nsima nango toyeba évolution ya malade oyo eza na bilokolo malade esili nga nakendanga mosala nasokeli wana kuna batikanaki makambo mosusu ya kuna ye moko ayebi ndenge elekinaka oyo nga namonaki yango nga nayebisi bino sikoyo mokolo mosusu ayepa na ngai natumi anabangaki ndenge okufaki ndenge wana esalaki na émotion moni fami batata na yo baza bato mabe tata akufi kala mingi te sikoyo olingi okufa ese boluka nano moye yebisa nde bamere boluka nano moye boyeba qu'est-ce qui ne va pas alors ya yebisanga c'est bien nakoko yebisa yo te nauti mosika nauti kosamba yo kaka nde nazoyebisa nauti kosamba affaire batolo ya mama asombaki na defepere atikaki ngai namoni eza baproblème ngai boyebisa nani baproblème yango balingi bomomela yo nayebi te me mwana yebisa yo eza te mokolo mosusu tokosonga bien tina moya lelo merci beaucoup ngai mpe natiki ye lokola ekomi ndenge wana botokosonga mpe natiki ye ngai nakei na ngai pas même une semaine balongoli nga na mbaka cause batindi nga na mayidi ye atikali histoire wana mpe esili mpa na ye na ngai merci beaucoup papa Théodore mais soma problème na ngeza awa ntango okomaki petit papi ya kokufa yo ozoconfirme pene kokutaki ye ya kokufa nazokonfirme bato basali na mbetu balokutaki na mbetu nabakuti na mbetu balatisi ye bilamba batie na balatisi ye bavandi batie babulangeti na kati ya mbetuozele basala naseveye na voila lokolela kutaki bato libasaamalekazolekuta mpena bato te baza bandeko bazali wana bato bazali bazali wana nzela sikoyo bato bazole donc tolo bakoyo organisation moko emisalemelaki te ni ya libulu ni ya serke emisalemelaki te rien est-ce que on ndenge omonaki ezalaki nango baaventure papi asalaki tasalaka mwa fiareli mwa kani mwa mpe avagrimase bato na ndenge na ndenge namonaki nani bandeko eza artiste eza kalika mwa misport moto soki akufa oyebakaki moto alati bilamba simbilie loboko yo simbi nga nasimbi nazolaa parfois nakoko papi acheprete papi aza lisusu malili papi aza lisusu papi akufa moso esalinga na baloki oluka mwinde boluka petro botia na mwinde po ok voilà bakoro mama ezalika juste avena baquestion question tocomwa chaleur moko makaza otungisa mémoire papa eza kotungisa mémoire tebe ezali makambo se makambo sikoyo na mokuse obela ya papi oyo oyebaki te okufa ya papi oyoki omoni eloko nini ogarde wana papi akufi omoni ye donc parce que ezoyebana mpenza te oyo akufaki oyo oyokaki papa akufi mais moma oyo akufaki oyebani te soki te okalikile te ntango osalaki wana ntango olongoki oyo kokalikile yango te mais ozorekonete ezalaki na butu mpe asekaki na butu nini ozogarde olingo na papi akufi yo omoni akufi aseki na ndenge omoni ye ti lelo mpona lelo
je continue comme on ni le garde qui na événement. On a événement on a fait na garde parce que mboka wana ezali mboka moko très dangereux. Mboka wana ba solo famille abotami na yango bazalaki kolandela bango de A à Z voire même tata na ye avant akufa oyo azalaki pere na ngai pere azokende kosambaka na bazala kotungisa bango to ntango tata akufi ye azalaki motu moko baza kosuivre de près. Ok, tu vois sur le plan spirituel okarbe ke loboni eza kosenga ya bonzambe ou bien ezaka to kenwa la kisoro dionga bon bonzambe ka zo saki na esprit na ngai na ndenge azalaki nzambe alingaki te donc azongi na volonté ya nzambe azongi non tana yo nani ekokite zonga c'est ça le problème ye moko yebi kuna akendaki ne sais pas soki ndenge nime ngai na ndenge na ngai na motema na ngai eloke no nzambe alingiaki te parce que matembele mpe bazalaka ndenge akufi mona parfois anamuki nzambe alingi oyo liwa ya nzambe ya nzambe ko nzambe soki abengi yo mwaye ozonga lisusu eza te. Merci beaucoup papa Tolo de ce que l'essentiel les années gâteaux yeba vraiment papier akufaki moke nakoyoka maloba ye moko papier moto akufaki nakoyoka maloba yo moto omonaki ya kokufa kobala na eza ameme mwa mingi wana ye problème des années kaka ya confirmer est-ce que réellement akufaki parce que na maloba moza très sincère kote akufela yo loyokaki papi akufaki kote akufelaki na yebi c'est-à-dire si ça faisait que 2 jours oyebi te si ça faisait que 10 jours oyebi te mais yo okomaki okuti mpenza ya kokufa mpe baorganisation ebembe ebandi deja kosala parce que ozalaki mpe ntete ebembe wana te ozalaki ya ntete ekebele kozwa décision bokuna boyebozokisa boye mais vi ya métier bozalaki nango nde bokoma na yo okuti kokufa na ntango nyonso bosalaki na nsima kozonga na ndako omikomeli na ndako te nakosekwa mpe ozali biso togarde kaka eloko move réellement akufaki et réellement papi aseka je ne sais pas soki tokoki kokonfie ndenge eza ndenge wana ngai conclusion na ngai yango wana ndenge nayebisi bino le reste yebiko ayebi makambo nini elekaki wana soki olelaki ndenge nini ye akoexplike bino. Merci beaucoup les boîtes de notre frère moko et avoir information sur l'organisation déjà ma préparatif pour ça la CNT tout ça ndaki pour la papi travailler pour quelques minutes voilà wana pour que salama de kasama que tout le cahier de frère wana pour que yeto ayoki na ndenge nini amoni na ndenge nini azoko mona le kama ndenge nini on garde quelques minutes pour que tout s'organiser parce que c'est le point de voilà c'est parti. Solo escucharambe, mate escucharambe ma, quita solo escucharambe, mate escucharambe ma, quita solo escucharambe, mate escucharambe ma. Merci beaucoup batata maman bouti kolanda papa Tolo ye amona papi ya kokufa pe amona papi ya koseku amonaki donc tout bisika wana ya koseku ya papi ezati kasi na mokolo ya lelo tokotelema nanu awa papi asekwi nalingi na kota kaka na ndako tosukaki place wana le reste etikali na 4e épisode tangu alamukaki qu'est-ce qui s'est passé makambo nini elekaki na kosekwa ya ndeko papi akotaki wapi azongisaki nini abetaki wapi nzoploto nini aliaki nini ekoyebana na 4e épisode pe suka ya ba masolo na biso sur dossier ya kosekwa ya ndeko papi Nzitambo. Donc batitana ba mama makambo tozali kosala ezali makambo ali sekiti
makambo tozali kosala eza te mpona kotuka yo mpona kolobela yo kasi mpona ochange. C'est que après kosala ndeko papi makambo lisusu endaki na nsima yango tokola na 4e épisode pe suite pe fin mutu na mutu atire baleson. Concept lola etikali lipa na bino oyo bateyaka yo wana na oyo ndeko papi ake yango wana lolenge yo kanisela yo kende kosenga ndolo ke patata abe patata prêtre pa apôtre pa pasteur pa longo kispa longi. Est-ce que pardon wana ezoko mériter penza ya solo? Est-ce que juge wana ko tenir compte ya pardon wana? Ko bande ko mo mingi na kataka na ngabatu na kotla na banda ko na batu na banda ko na minduki na ibo sopaka na ngabazeli na yiba kana ngai comme ça tango na ko mona ko mi kota suka na kena na kana sengi pardon pa ba sango esino. Juge wana ko tenir compte ya pardon na yo wana te bandeko o senga pardon pa ya prophète pa ako azane même prophète na yo wana bako sambisa ye pa ya juge wa yo muto chaka elikia na bato oyo bazana eloko te oyo bawuta mbanza ntilulu te kaka zala mabela lamuki na tongo pe ye wana asale te loko malonga te ozoko benga ye o prophète bosali na nzambe boy bazoko pese respect akoleka ye pa ya juge wana ba tata na ba mama tant zoko sala ba makambo il faut toyeba makambo ni tuzosala bana makambo lolenge oyo bino ba chef spirituel ba représentant légal bozoko zimbisa milimo ya bato ebele ezokota prison ezozonga na cimetière ezopolela kuna pona lokoso na bino ya mbongo pona scroquerie na bino tonga badaku banini nani ayebisaki bino biloko wana bozoko sala ke on a besoin de ça. On a besoin des églises, on a besoin de tout. Qui vous a dit ça? Qui bozo ko tikati, qui moyi bozo ko tikati, ko sopa baze bozo ko tikati na ba église. En tenant compte que bino bozo ko sambela, makina na Yesu taraka nango deja, bataka na kurusu passe na biso sila wana. Et si la te makambo ele kana kuruza makambo ko ezanga nango tina. Juge akozela yo kuna kotuna ko yebisa yo teke yo makila ya Yesu lokole tanga nango obongo mutu tiki na biso lukuta makambo wana juge yani ke kuna tambola mala fika makambo mabe po o mériter o mona mbanda nsilo zo repos ya bien ke opolela yo kana cimetière wana mona molimo na nzoto na yo epole place batata ba mama soki prophète moki manga décider ya koatinda ngai na mboka wana pona kopesa bino ba information oyo pona souci na ezali na passion nyonso bozali komona na passion nyonso tozali komona tokendi kopema na mbanza nsilolo pona ngai na kochaba commentaire mingi te sino sens oyo mutawuta kuna pesa biso makambo za lisusu te ona kosenga bino tozala malamu totosa pe tobanga pungu tulendo na mibeko na ye nyonso apekisa biso foto salela yango mpe tuza na application po ete mapamboli ya mpungu tulendo mpe bobatelami ya mpungu tulendo mpe biso nyonso tolinga epai na ye na ntango tokolongwa mabele oyo tokende kozwa esika na kimia soki tokotambola bonso soki tokotambola bolingi biso soki tokozala ebela banzambe na bana banzambe na batekolo banzambe na mwana soki yang mairi ya banzambe bakututututu banzambe bandeko na ngai jeton tokozwa te juge tokomona ye te mbanza nsilu mpe tokomona yango te mabonza te soirée te de culte matinale te eloko moko te bakotenir ka compte ya etamboli na yo. Merci beaucoup bataba maman tika awande toko sukisa emission na biso poko lelo mabe makambo ebele lobami awa kasi ngai na kosukisa la bino kaka na prière ya tata Simoni Kimbangu sima ya prière wana nde na kozonga mpona laka bino ngai na bino tokaka Deni Tonda pesa biso prière ya prophète Simoni Kimbangu. C'est parti. Sambo lukuba matwa sambila
Sambu kwa yeno awonto zimbasi za kiandu kya Kintinu kya Zulu nto za zingu kietu. Sambu kwa beno zimbasi nsambwadi zikundanga kulumbu lwa nzambi ampungu tulendo. Sambu kuvaikilanga ntangwa yikudimukinanga ntangwa. Sambu ku este yiku ueste. Sambu kwa ngeye nzambi amvangi antemu ngumba loa mpinanza. Sambu kwa bienu awonto zimbasi za ntoto yeza Zulu. Sambu kwa benu awonto ziyalanga maza yetia. Sambu kwa ngeye ngudi amwanda Kongo. Sambu kwa beno mbasi za zonto za mvita ye ziyalanga kulumbu lwa Kongo. Ngeye wena nzambi ya moyo ngeti kufyongonena ye kubumbilila ntangu za wontono munkumbu ya menga matengoka muzintumwa zeno za wonto ye mvwezolo au yikulombele dio ye yikutumini dio. O nzambi akalunga nzambi azola wiza ye mbasi zaku za mazulu ye za ntoto mutulula mabanza yibubu betitatamana vwezila zola kwa Kintinu kyaku. Ndombelevo mvita ya bwadiaka kumputu mpasi nkanda wa ndombe wasikama ye walenda diaka vutukila kimbuta kyandi kikawombesa tukila muntangu anda. Bika luwawanu lwaku lwazituswa yebika wasakumuna nkangu wa Kongo ikanda lya ndombe wanti za wonsono za ntoto. Ingeta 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 ingeta. Ngai ingeta ya bien. Bakisa lisusu ingeta ya bien. Merci beaucoup batata mama ngai na bino tosuki awa toyoki masolo ya mbanza ntilulu toyoki ndeko papi akoti na ndaku asekwi soki asekwi te toyoki bato oyo bamutu amonaki ye ntango azali kokufa ntango asekwaki esoke dans un épisode mosusi makosekwa ndeko papi makambo nini elekaki kuna eske ndenge bayebisi soki eza bongo ngai nalobi oyo nalobi nazali na makambo mosusu kobakisa te nasali kaka mosala na ngai oyo nazali kosala ya kokomisela yo verité mpe ya koverifie makambo nyonso oyo bateyaka biso bonzambe ya lokuta. Nazali chrétien te, nazali croyant te, nazali buda te, nazali mahome te, nazali njila kulusu te, naza mondavela te, nazali kaka mwana mpungu tulendo oyo achami na mabele oyo mpona akomisolo verité asima ya ngonga ye akokende kozonga banzanzi. Batondi mingi na Nolva bakutaka na azalaki na kamera, matondi mingi na ndeko na biso Emmanuel te bazalaki na kamera de, matondi na Denito nazalaki na régie finale pe réalisation, matondi mingi na Bienvenu Bila bazalaki na supervision technique, matondi mingi na ndeko Justin Robert Silo azalaki na programmation et coordination émission oyo, matondi mingi na excellence na mamusu de la percussion Yanika Toluka, Yanika Fwamba, Sinzaki Ngolo. Pe ezalaki la présentation les naturopathes Dr Jean Tsumbo mwana mpungu tulendo. Et c'est ezalaki ya ngai parce que bino botongami na makambo ya lola. Merci beaucoup na balandi munene papa Mbala secrétaire général ya FSA maman Sele matondi mingi na porte makonda mbuta parce que Peter Mpaka
matondi mingi pe motebele na pasteur Wanzila kio pasteur Papi wana Crisco pasteur Mansita na Sepko matondi mingi pe motebele na pasteur Petillon mama Enis kwa na ekize papa Timothée kwa na ekize matondi lisusu na pasteur Gilles Lutete kwa la Carmel Sion matondi na bana mputulende miobe mote na bino nyonso na bandimi nyonso ya émission Manzoeki awa nde tokosukisa émission na biso soki bosepeli mingi bobeta milolo mpe maboko mingi mpona lokumu ya mvuluzi Simoniki Mbangu ngai na koti awa na kati ya mpungutulendo mpona tika bino